sein de la bino, il y a un souci primordial, il y a un tout le maraté, à chaque instant qu'on informe bino à ta réel, ma papa, maman, bandeko, mbote na bino, magazine Nouvelle Tendance, et bandi. Porte-parole du gouvernement, M. Patrick Muyaya, a apaisé la population à Goma concernant l'éruption au Nyaki Salama na Nyamuragira. Reportage. L'Observatoire volcanologique de Goma, en charge de la surveillance de volcans de Goma et de l'activité sismique de la région, porte à la connaissance de la population de Goma et des ses environs qu'à partir des 18h, heure locale, une lueur ardente a été observée au sommet du volcan Nyamulagira. Les données actuelles de la sismicité indiquent un mouvement des magmas à des faibles profondeurs dans les cratères centrales du volcan Nyamulagira. Dans nos bulletins précédents, nous avons annoncé la localisation des séismes hybrides cassures suivis d'une intrusion magmatique dans le champ du volcan en question, signalant que si l'activité actuelle au Nyamulagira conduit à une éruption sur le flanc, la lave s'orienterait dans le parc national de Virunga. Toutefois, les produits volcaniques tels que des cendres, des cheveux, de pellets et des scories peuvent retomber dans les zones habitées consécutivement à cette activité dans le cratère. Nous recommandons à la population de Goma de garder son calme, de vaquer librement à ses occupations. L'usage concernant les lavages des légumes et la consommation d'eau des citernes doivent être suivis scrupuleusement. Nous recommandons aux aviateurs de tenir compte de la direction du vent en survolant la région des Virunga. L'OVG poursuit les observations sur terrain à partir de son réseau de surveillance et vous tiendra compte de l'évolution de la situation. Donc, pas de panique. Si la va arriver à sortir, ça s'orienterait plutôt vers le parc dans des zones non habitées et pas sur la ville de Goma. Le colère à brutalité, il y a des policiers qui sont venus à Oujana, qui sont venus à Moutoukasi, et qui sont venus à Mémine de Konaliwa, et qui sont venus à Bolanda. Population oyo bomoni batonzi boye baye kotala ndenge ba bominde ko mobali tozali bongo na kimpyoka na terrain lipate précisément na commune Kimbanseki ne ko mobali ye a passeport a bokolaka mwa bangulu na ye na mwa basoso na ye na tongo tongo asalaki mwa déplacement mala moko petit moko ya quartier aye akota na bangulu na ye abandiko sakana na bango ti aniati moko ya muke akei eta tango azongi ako makaka boye ba pesi rapport ya champion petit wana ayakawa aniati bangulu na yo abebi si basoso na yo mbala moko ya champion ako kaka bongo te ametiza kakanda te akiko luka petit wana azuye atutolie makofi ti atikie petit wana tango akepa na bango apesi rapport sans contrôle. Olé, famille batuna likambu, baboyi kotuna likambu balobi, aromona, toye obengela ye baujana. Bakeyi, babengeli ye baujana, baujana baye, bakangindeko, olé bakenena malembe, babandiko menase ye. Ya champion pe, azapli teti, alobi, na kokendete. Basimbani na nzoto, babandi kobunda, loko la baujana bazalake bele, pe, bazalaki na ba arme, mwaya kosali zalaki te, ba menasandeko. Si na niveau nde kwa yego kufa bota la bino moko bilamba na ye alataki yango yo etondi makila ba twa quartier ba ye ba tondi na mawawana ba komi kolela boyo kabino moko en tout cas ba axe boye eza ba axe ya ko condamné po liwa mutu ba sala kanango ba jete na ngambu na bino ba ujana soki boye ko kanga mutu boza la kape na mwa ba stratégie o botanga kana classe ndenga ko kangela mutu ndenga ko memaye na souciate ke ya ko yela ye ba brutalité ya boye ti e causé mort d'homme et surtout ke azalaki na maladie oyo e banai ko permettre te a se déplacer a ke ne luka quelque chose kasi bino boye bo menacer ye. Si na niveau mutu a perdre vie kakaboye yango to sengi na mon général Kasongo oyo ezaba acte moko il faut ezala vraiment condamné oyo ezako fingisa kombo la police ndeko kende malamu
moli monayo epe mana kimia FRDC et ça qui bongo remise en niveau ya ba stagiaire ou ba kota ki narmé ba kamba maki bongo et pas ba expert étranger et ça la maki nini reportage. La troisième zone de défense, le lieutenant général Bangou Marcel a tenu à ce que presque tous les artilleurs qui sont engagés dans les opérations contre l'armée rwandaise opérant sous le label de 1-23 soient remis à niveau de manière à ce que nous puissions répondre de manière efficace à cet agresseur et qu'il puisse rebrousser chemin et rentrer d'huile. Bakangi grand moyibi ya kabelo na komina masina kasi de grand baletelier kabelo ngo obikisa kosa tolanda mwana mombali oyo bomoni soki boyebite boko benga e mobikisi botala bino moko ndenge balatisi e kabelo elingi kola kiseke azamo yibi ye asakana kate awa tozali na masina Pascal précisément na komina kimbanseke ndenge bomoni ye boye musala na ye ezalaka soki to komingaka 16h-17h aye na prince atelemi okomone le roi mutu azwa transport menzu kande aye na operation operation na ezalaka benda kabelo tope benda plant kima ayaka malembe malembe lokola nyau soki ka kosa likola moto ozui kabelo na yo otie surtout ba jeune fia lelo ba koma kolinga ki lelo donc soka zui kabelo na atie na mutu aza les kutu abua kami azo ki pe mutu te tangu kaka okokoma na se ya pan a Pascal yako ya malembe malembe wana zona na ukoye batate abenzi yo kabelo apumbuki nesika okende yo moko ukoye bate asala kango mbalebele yo pe mutu so na ye soki ba yibo kabelo na Pascal soko kebite mutu longola yo yeyo auti koiba mama oyo bomoni ayaki na soki pe wenze soki pa zo sa sorti na ye likolo kaka ya moto abosani ke awa eza kwa mabe batambola na kabelo na mutu te adongoli ye kabelo akima nango mama akangaka elongi na ye lobi jour na kokuta na ye aroyoka mama akimi mbangu aye na la police aye ko porter plainte un temps ba policier lokola ba maîtrisa situation ya koto na masina balobi mama fandawa tozo landela mwana mobali wana tokokanga ye lobaka kabelo ezaki ndeni o ya chocolat ezaki ndeni ya sika ça va fanda zila ba policier un temps ba kota terrain ba luka mwana mobali oyo bake ba kangiye deja zwaki kabelo abaini chako kupere ba ene awa yoka communication ando le kanaza kata transport nakuma na Pascal wana ndi babende nga pere bakela bon na lobaka yango na za tracteur. C'est mieux que tu gagnes fanda na foule que na fanda na batamari ki oboy. Ernio sona lubaga yango. Na si monsieur oyo to fanda ki na moyi na moni madame aye tanga komi ayi ko déclarer lo bigi te bayi bingai perique na ngai. Oto bayi bi perique pe si biso pe moi passeport ngai tanga mutaye ko lubana za moi métis moi ta moi 30 minutes. Nde na ko sangisa ba policier ngabi ki te tokota. Tokoti sur le terrain ne toke ko récupérer. Je vais récupérer nini soki nini peri qui naye oyo de temps to zui yango to ye nango to zaki yango lobi na babutu tant to ye nango yango lala ki na bank sa mama ya ko nga na lingaka te soki na sali musala ba konsina nga pe fo ba mona police net ngai boye na za komanda na mbo ibite na sala musala nango net na si na benga ka bino bomonaka soki to ola na mbongo to sa musala te mbongo na biso ko beba do fo to sala musala ba konsina biso ba mona. De l'autre la kangie na botole kabelo pona ke na ngwapi c'est mieux na kozong sana si be preuve belé bozana yango na si na botola même ata ba pareil awa ya $500 iPhone $500 yabisanga ngaza komanda moyibi tie ngaza komanda na osala ne musala pona ko sepisa ba konsira biso bazali kolo kasi yako kamwa ye mwana mobale ngo mobikisi ndenge bozomone boye batuniye azondima na ye azowanga na te alobi ayibaka na ye kasi mikolo yo auti na maladi a dépenser trop na bakisi yango akotaki terrain po récupérer mbonga bakisi o a dépenser en tout cas masina Pascal komi kolekela bato mayele po komi okamusa awa soki kaka kozoya malembe okomi papa mama longola kabelo longola téléphone kotisa ngwata na coupe ya 4
si po oko lela oko tuna ngulu po awa ndenge bako bendolo yango oko zwata idete kasi longonya pe na la police musala kitoko oyo bozali kosala po bato boye baza batu ya kotinda musika po bazo faire souffrir population na ndenge moko ya kosakana te bota elongine ngaza mubiki si normal tin yango ekomi nini yango li dossier o ya bambua sima mikolo to lexe gino ndenge nini mbwa o aliaki bebe na njili. Kasi tozi suite information na boma mbwa alié mama na mwana epesi pasi bolanda de makambo salemi ya kibiso na buto na pokwa lobi. Dieu merci toza na bomoi. Dieu ya papa Guyamani ya PGA na biso a protéger biso lobi bambwa na mwana. Mon papa bambwa o ekomi makasi na zoti ndela binyo so ba mama ba bébé ba mama bana bozoza na bambwa na bandako te ba kengela bambwa te ba kengela na bana na biso ya important za bana na biso nde baza ba important po na biso to protéger bango to protéger bango tala ya minene yela kinga pona kobatela na babo melanga mwana te na misu na lopango na mitumbi mbeka tala ndenge bambwa ba swinga pana ke ngam na serva ki bango pana ke ngai na serva ki bango ka lobi wana kaka na pokwa wana mais après quelques temps bambwa ba baluke libiso mbwa za kaka mbwa nyama za kaka nyama jaja to kabona bo isa ke to kotse semo na banda kuna bino rubrique na bino ya imurkin lelo baponi nanyo bande ko nanga to tsoku fela pondu. Nebemba pondu balobato tika ngobongo te balandela bae basona na bomi pondu. Nzoka muta bomi pondu zali boka. Azaki emo te bazaki na mninga na emo tute ti batuti pondu pondu akufi. Me o batika pondu te bazana pondu ti suka zaki bandeko malamu ndeko litungulu ndeko ai na ndeko ndembi na ndeko poivron. Ebembo wani zaki na moka mnene na kombo ya njungu ndeko mafuta mbila zaki wana na ndeko kibi na ndeko mungu wa amesana kola. Bemba Batinius Azayaki, Ebembewana honorable wa mesana koede bat honorable makala na honorable moto pe bazalaki wana sikoyo ebembewana zalaki na sali ya munene na kombo ya munoko. Pe ekundamaki na wese epesaki pasi makasi ya part de bebe jiska. Mama beto kufi apondo zali bizu bwani. Ezaki pona nga sengo mingi ya ko présenter une nouvelle tendance mag ya mokolo ya lelo. J'espère que vous sepele mingi ska bozwani kasi to ka bona boete sans pour autant ko remercier. Les deux fois patron papa Alende le yenda zo kamba biso ya ndenga ko sakana te sans oublier équipe technique pe équipe rédactionnelle Mobimba. Nga ya bino Raphaël Tokombe to monani na mikolo zali ko ya.